Cette émission est sponsorisée par Fondation Denise Nyakero Tisekedi. Banda grande sœur nanga bala ata mobali na ye non na monati. Naza suna camarade nanga oza ki pire nga na vanda na ye to vanda ne to sololaka nyonso to zala na ye tout le temps. Oui, comment vivre na tonton Moboé, tonton anande afutelaka ndaku akipaka ye azwa vraiment soin na ye. Même si soin est banana ye. Mobali ya muninga nanga oza question na uti Brazzaville na yaka epa na ye. Donc mobali vraiment ya camarade nanga. Akoti na kati ya lupango. Nzota Mali. Oui, nzeta Mali lo biso to surnommé nzeta Mali. Moni nzeta Mali. Na moni nzeta Mali donc akoti vraiment na kati ya lupango. Biso to pesa to surnommé kombo nzeta Malili. Mut o biso to zwa loko agenda. Yende mobali la grande sœur nanga. Yo awa. Olantinga suswawa. Vous citez Gozane? Doki, olantinga yawa. Pasi, eza problème nini? So likambo eza yebisanga na za yaya na yo. Mwana mama na yo, hein? Ozo likambo lokola soki na yaki awa. Moi so bandi pembeni na yo. Camarade nanga. Bali na yo. Abima na yo. Quoi? Oh foutinga yangoyo. Oh foutinga yangoyo. Ndumba oyo trouble koti na kata ndaku nanga. Pe bozo finga. Bongisa ba parole. Kobenga moi ça ndumba. Pardon. Pardon. Loba bien. Loba bien. Kwanza mutu. Papa Yves. Papa Yves. Tokoti siyo. Toza aposa toyoka yo. Bon. Oyebi pasi. Aza nani? Na yebi pasi très bien. Pasi amutu teki oto kutene ka lelo to lobi. Aza mutu to yeba ne depuis kala. Aza camarade nanga. Na tika lo linga jamais liba la grande sœur nangai. Ezala danger ne loko mobo eza bongote. Ngana yebisaki yo na maki yo na ndenga se erne yaki na ndenga se to solanga na ndenga se te yo to boyaki ngono to solanga ndenga se yo to boyaki olinga to koma no tsena ni photo komi olinga to koma na ni photo komi keba na vina yo moko Pardon. Peuple de Dieu, shalom. Satan a commis na 666 manières pour na ko baby saba destin ya bana ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Na destin na yo, oza na yo pauvreté, mais na destin oyo Satan a pesi yo o commis pauvre. A côté si célibat, a côté si ba blocage, a côté si ba esprit de mort, a commis si bana ba autisme ba yaki ba biki, ba o bazala ki na ba blocage, ba débloquer, vina ba changer, o bazala mikumba na bango, bo ya na ngo epai na Nzambe yebo kwa ko décharger bino botala o bakobi décharger nakoko ko bomba te bolamu Nzambe asali ngai prophète ba opportunité pour nga Clémence ekoma ki passe faveur ekoma ki passe tango na zungi ba opportunité o nga nakutani nango nakutani na opportunité donc mutu nyonso aza na besoin ba opportunité na vie ba porte fungwama ba chance sala donc okutanaka na makambo ya malamu na nzela nga na une semaine on a utozonga na 2 semaines je suis heureuse et je suis vraiment heureuse que Nzamba pesinga ba faveur wana opportunité fungwami donc ba difficulté on azaki ya ko kanganga ya makazi modèle Nzamba débloquer ngo na yeba kiteke ko za na bo pété boy vraiment délivrance des avuna très nécessaire. Je suis une femme pour le salaire business pour que na linga makamu na ngekende bien mbongo pe monanaka et puis na za na faveur et pas ya batu tout ça na za na ba porte fungamaka
en tout cas na sentir yango makola mwana oyo ezozonga normal zongisa abana kotambola bima libéré naye lisusu awa parce que napesa nzambe merci na makambo asalelinga naopesa mpe nzambe merci parce que nzambe atambwisi mwana nga bana nyonso oyo tu babotama na bango nyonso tu deja batambola mwana nga azotambola te ata kutu kotelema bolobeke mwana nga akozala koka donc apartir kaka mokolo wana ntango toyakani lobi nango mwana nga bamo atamboli mbango moko akoma moko telema nalobaki deja awa ezali terminus naza na besoin baoyo batambola partout oyo baluka badelivrance esimba te boya epai na nzambe nde bokobika nazozela bino na moto. Très heureuse de se retrouver encore une fois. Un grand merci à tous les téléspectateurs qui nous suivent à partir de 3W. Là, je vois chez Bisso Télévision. Un grand merci à nos téléspectateurs. On a Bisso. Faire plaisir, c'est mon devoir. Mon devoir, c'est de vous faire plaisir. Étant donné la présentatrice de cette émission. Bravo, Jésus. Bravo, Jésus. Cette émission a pour but de réconcilier les hommes avec Jésus-Christ de Nazareth. Merci beaucoup pour vos reproches. Merci beaucoup pour nos conseils nabino pour que l'obito bongi samusala. Olandi li solo ya ndeko tala yomoko bomaki oibaki oswa ke loko na moto c'est repentir, c'est confesser, senga pardon et kozala malamu mingi ndenge Biblia ezo recommander biso dans Matthieu chapitre 6 qui à partir 14e 15e verset les pardons ezaliwana ndenge bainga français balobi le pardon c'est une puissance qui libère, tout est lié dans le pardon parce que le Christ est amour. Voilà, merci beaucoup na bande kono surtout bazolanda biso, merci na ba soutien na bino, merci ma ramune surtout obosalaka tika etenzamba lola apambola bino, merci beaucoup. Là en attendant je reçois tout de suite là mon invité wa koki kokota pour que tomeka ko yambaye avec beaucoup d'amour oyo esalaka na kati ya Shebiso Télévision na kati ya Bravo Jésus. J'aimerais bien aujourd'hui faire cette émission comme ça ya koyamba invité na ngaya à plein plateau et kozala vraiment malao mingi. Merci beaucoup na Montréal. Merci l'équipe technique Mobimba ya Shebiso Télévision. Maman, je te dis bonjour. Tu vas bien? OK, d'accord, prenez place alors. Merci beaucoup. Oko Jean-Micro. Jean-Micro homme Souswana. Merci. Na lingo Jean pour koka na robe na yo hein. Il y a du bleu à l'intérieur, ça fait du bien. Bonjour maman. Bonjour. Vous allez bien? Oui. Babingo na kombo na. Kombo na maman Jocelyne. Ah maman Jocelyne. Oui. Maman Jocelyne okoko sunganga mwa muke osainde tindenga la sali ozi micro oposi mwa boye opelinga mwa voix muke pour que bandeko bazana régie ba meka ko capter son maman sambelaka. Oui, la sambelaka. Toko bondela. OK. Merci beaucoup. Éternel Père de race, le Dieu d'Israël, le Dieu tout-puissant, nous laissons ces moments entre tes saintes mains. C'est qu'à tes moments où totiki yango na salo boko na oneso tokolobana ndeko na nga Jocelyne lokumu ezonga kaka epai na yo tika ete mboka Kongo epambolama tika ete babota na biso epambola na ba parents misala na biso tomona loboko na yo na kombo na Yesu Christ Masia. Amen. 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 Ni le memi la Bravo Jésus maman Jocelyne. OK, maman, merci pour la parole. Et loko ememinga na Bravo Jésus. Na za pour moment na problème moko ezo déranger ngai. C'est pour ça na linga ki na ya awa na Bravo Jésus pour opesa biso solution. OK. Problème na ngai na za nango. Iza na za na grande sœur na ngai. Nga zaki na kinte. Na zaki na Kinshasa te na za na Brazzaville. OK. Na sima na nga na okike no grande sœur na nga abala. Et la grande sœur na nga bali na uti Brazzaville na eko ya mais banda na ya. Non na kenda vraiment na ndako ya grande sœur na te okendo tala bango te. O eza vraiment pas si lisusu eza ke banda grande sœur na nga bala ata mobali na ye non na monati. Donc nazo na loba nazo na nous tenter okende kotala bango c'est que même si ata mobali na ye na yebi ete. OK, d'accord maman Jocelyne. Na Brazzaville wando sani. Bon na Brazzaville kende kaka ba misa moka privé yanga moka kaka ouais. Privé mais ça a pris du temps là-bas? Oui. Joie temps. Na suivre ma temps. Ah OK, d'accord.
wana ozali na potopoto na mongali nazalaki na wenze. na wenze. Oui. Na keda déjà Brazzaville. Ah, ok. Ok. Vas-y alors. Nde retour na ngai na zongi na vandaki vraiment na osaka makambo na ngai na ndo ozwa pe lisu tonte okende otala ye. Naza su na camarade na nga oyo ezaki epire nga na vanda na ye tovanda ne tosololaka nyonso tozala na ye tout le temps. Aza mobali na ye aza bana na ye pe libala ne kufa me azwa akomana azwa ndako na ye avandaka na mwana na ye. Wana camarade na ngai. Ok. Avanda na mwana na ye. Puis akoma vivre na tonton mo boye. Tonton wana nde afutelaka ye ndako akipaka ye azwa vraiment soin na ye. Même si soin bana na ye azwa vraiment soin na ye. Eki okoma mama boye garçon tonton ne etaki mobile camarade na nga lingaka ye vraiment te na bolingo ezaki bolingo normal. Alinga bolingo eza normal mazwa eka lokwa ndeti mutu moko boye papa abandaka ko compte 40. Oui, eza vraiment bongo. Nde biso ku tozo to pesa to surnoma ina kombo tonton na to surnoma e kombo ke nzeta malili. Nzeta malili na sens que aibi ki ata koko kende na ye pa ba bureau na ye ya koko kende ne pa mibali na tela mutema me ye azawana occupé pona ndako occupé kolia na ye do aza vraiment un problème mon côté yango biso to surnoma e kombo nzeta malili. Nzeta malili parce qu'il prend soin de tout. Oui. Mais tonton na mema biso pe na babar to vandaka mais tonton aza marié. OK. Aza marié. Tebi mwasi na ete. Tebe pe ndako na ete mais biso tebe ka ke mobali ya camarade na biso. Camarade nozolo ba wana aza na Kinshasa to na Brazzaville. Oui, aza Kinshasa. Aza na Kinshasa donc so yo uti Brazzo ya pa camarade na. Ouais, so na uti Brazzaville na ke pa na ye. Ah d'accord. Nga na comprendre. OK. Ndesko tonton na mema biso pe na babar to vandaka tozo mela tozo lia tozo sepela vraiment. Eki otombe ke mkomsu na beti to ngabi na kenda ki osomba bilo na nga na bi na kota na tala nani mama leki na ngai. Pour grande sœur na nga na za mwana ya mama leki na nga. Ah, ta cousine alors. Oui. OK. Nde na kendaki na komi pe kuna to vandi na mama leki na to ando sola na tuni nga ba ndenge nini grande sœur abisinga oui aza bien malheureusement ki opéra ki a uto le kaba mama ko boye vraiment eza bien te nga bia lokwa pe non azwa banda bala no pe na kendo talete est-ce que moi ezali opesanga numéro na ye pona kende na kendo otala ye azupe numéro apesinga nande na zonga na nga pe ndako eleki ba jour na ki kozwa tonga bino il faut na kendo otala grande sœur na na bengi ye ayebisinga pesinga pe adresse ndako ni na kendaki na komi na ndako nende to bandi ko sola na ye tozo sola na ye bandi ko expliquer nga ba problème vraiment o awutaki oleka nango esalenga pasi komona grande sœur na nga ndenga zalelaka ndenga zaki na nzoto azaki vraiment ando sa ba misala ne do azaki vraiment bien mais na mona ki est vraiment kitoko te na moni ya baby na mona ki santé vraiment bien te nde to bandi ka andi ko expliquer nga ke mobile na ndoto bon ndenge na tunye kutu ndeni mobile nao ayebisinga bi ke mobile na ye akoma na basi na ye akoma mobulu makasa linga basi ndo libala koti azovanda kaka juste po déjà aboti esalaki nga vraiment passe na conseiller ki ezalaki ki fait na conseiller o na yeli vraiment lisusu awa na bravo Jésus quand to so na grande sœur nanga natala boye mobali na ye bombali donc na ebité na ba mobali na ye to na benga mobala muninga nanga. Ah, oh, c'est pas vrai. Vas-y. Donc, et puis singa pasi, damoni tonton mo akoti, tonton na koti, mobali ya camarade nanga. Mobali ya muninga nanga o eza question na uti Brazzaville, na yaka epa na ye. Donc mobali vraiment ya camarade nanga. OK. Akoti na kati ya lupango. Donc nzota malili. Oui, nzeta malili biso to surnommant nzeta malili. Moni nzeta malili. Na moni nzeta malili donc akoti vraiment na kati ya lupango. Era akoti teke lupango na moni eza ba porte ebele, selon na yebi ke tom so vanda kaka ba porte eza pe metom sa vanda na ndako na sima na tuni grande sœur nanga. Na yebi singa bi papa avandaka awa ayebi singa bi no kasi mobile na ngai nde o abala ngai o na botani bana ezande ye. En tout cas, maman,
nakoki te nakoki te epesi nga mpasi epesi nga mpasi kotala mutu oyo biso topesa tosurnoma nkombo nzeta malili mutu oyo biso tozwa lokwa dienda ye nde mobali ya grande sœur na nga dede ti tozwa batelefone mona bavandi na camarade na nga tozwa batelefone tozofinga mwasi na ye nzoka mwasi oyo biso tofingaka eza nde grande sœur na ngai donc bofinga mwasi ndako oui tofinga mwasi ndako so ozwi telefone mona bengi mwasi ndako abengi na telefone mo tobandi kosia azwi mokama na nga azwi telefone bandi kofinga nga mpe biso nyonso tosanga tokoti tozofinga tozekise kokonyokwa moko souffrir nzoka muto biso toloba bongo muto biso tozonyokola wana nde makila na ngai atuke esalenga pasi esalenga pasi makasi namoni ke problème oyo nayeba te naloba na grande sœur na nga nakende epa camarade na ngai nakendaki pa camarade na nga na sololi na ye mais aboyaki vraiment koyoka nga aboyaki koyoka nga ayoki ngai te aboyaki namoni ke mpo nasilisa yango bien mpo tosilisa yango bien entre ngai na ye mpo grande sœur na nga mpe azala na kimia parce que aza na ndako na aza na bana ne na mobali ne mpo azala na kimia namonaki vene na bravo Jésus. Donc au solo na camarade na yo camarade no alobi ni réponse ni zaki en fait quoi réponse ni zaki ozokosa ozaposa mobali na ye toni non réponse ni zaki ke ata na tie kisongi onga na ndaki oloba na ye kisongi na eza okande ti kisongi na osa bongo pona botola mobali na ye donc pa na ye alobaki ke ngai ata na wuti na kiti na mati ekosimba te ti ya otikala okabwana na mobali wana te me nasiplie na ndenge nyonso nasengi babolimbisi na ndenge nyonso me namoni nga na ye esimba kaka te. C'est-à-dire que ton ami a zwaki ba parole non en considération te oui c'est un peu ça. Tant on connaît pas grande sœur na yo ba genre y a ba problème nini oyo grande sœur a bande ko ça. OK problème peut-être tu ya problème ya liboso eza ke mobali azonyokola prendre na grande sœur nanga azonyokwama alobi soki ava grande sœur nanga soki ava na libala eza juste pona bana pona intera bana donc so ezaki bana te akwaki kovanda te dede mobali akomani soki abimi na ye abosani ke kuna za na mwasi ke babala na alliance abosani na ye en tout cas ba problème kaka ebele vraiment expliquer ki ngai ba problème ebele mais pas na ngai parce que sala ke comme na grande sœur nanga donc disons ko ba ki makila munoko nanga mwana mama nanga na mona ye azo souffrir na eloko ngai moko pe na yebi nga moko pe na zawana ti esimba te donc na mona ki fait na ya kaka na bravo Jésus pour trouver les solutions. Pourquoi pas au cas qu'on régler en peine à Katanda ou bengi grande sœur quand on doit aller peut-être 2 3 4 jours après aux ongelo c'est que t'as là problème là nango tala je sais que ça comme dur mais peut-être il y a un passager oui alors c'est la vérité bon on lieu quoi exposer les caméras na télé parce que au tenant qui amitié na yo na camarade no Angers via grande sœur no ton mariage n'est pas à danger est-ce que tu es conscient de ça? Oui problème nangai o eza ke ce que biket parfois tom sunaye na una kati ya etando ike na sens que nebi ke po eza TV. OK parfois tom so moni alekil bo so bat na TV bat nyoso ba moni ye ekoki ko zongise mwa mutema surtout mingi pa muninga nanga ekoko zongise mwa soni ayoka soni wana ameka kotika dede ko ebisa grande sœur nanga ke na vandise na bando yebise pa nanga na mona ngo ezo peser makasi ezo peser premièrement au mona nga non aleki mabe. OK confiance autant so aluka ki apesa nga to apesa nga na ndimite olinga vraiment ko pesa nga sous confiance wana mais le quoi eza bravo Jésus solution ezwa makaka c'est pour ça atako s'excuser na ndima na ndima atako fuka mana senge bolimbisi alimbisa nga mena lobango awa siko ekiri na mino ezaki ekiri ni ya genre ya Chine
bon ezalaki genre ya écurie vraiment te mais ezalaki genre ba camarades quand nde tozalaka ba relation toyeba ba camarades mais tozalaki na genre vraiment écurie te. Ok, ba camarades car vous êtes beaucoup déjà une famille. Oui. Mais vous avez na batna bino genre ba compte 40 oui bazali oui baza. Parce que mon bala okantande ça olela ye mais ndora rien. Oui, et ça c'est bon dans le sens que so na yiki nango lisusu parce que camarade nanga yé vraiment ndenga za bongo azuye azozoya considération te ketaki mobali na ye. C'est ça. Donc yazozoya lokola djenda. Mon si ta grande sœur nanga yebi ke papa ya bana na une famille. Oui. O ba considérer. O bazo considérer yes ko pas considération exacte. Oui. Mbongo kaka. Mbongo kaka. OK, ce que tout ça nini sur ce point. Souci nanga ezaki na benga na pesa numéro bo benga camarade nanga et puis bo benga grande sœur nanga na mobali na ye soki moye ko zala tout lo bango na misu na bino anyos. Vous avez besoin de benga tous les 3 personnes. Oui. Tu es prête? Maman, suis déjà naïe assez qui n'a déjà prête. 3 personnes voilà. Oui. Toyebite, attention à Nini, qu'est-ce qui va se passer? Mais tu assumes quand même qu'on appelle tous les 3 personnes voilà. Ils ont problème té. OK. Donc si naïe awa, c'est naïe qui solution zoama. Je suis sûr. Oui. D'accord. Merci. Comme c'est bravo Jésus, tout ça de notre mieux, tu trouver solution. Tu vas me donner le numéro de téléphone, tu peux ça na bureau. Ba benga bango. Là en attendant, tu kozwa moi pose muke. Po en attendant, tu kabande kona téléphone, tu benga bango so baza loin, tu baza musika, tu ba esika nini pour que bandi mape koya. Je pense qu'on va prendre une petite pause et puis on va se retrouver après. Merci. Lelo na Kinshasa, eza lisusu pasité ya kolonga la statue ya locateur. Peko koma kololo pango. Occasion à ne pas rater. Bas terrain à vendre, ya ba dimension. Lokola 20 sur 20, 20 sur 17, 20 sur 15. Na quartier Bibois, commune et en télé. À un prix hors concurrence. Inutile ya kokende musika. Rejoignez-nous na nouvelle cité exaucée patience. Référence juste na entrée Singaya Inga na Bibois à 20 minutes ya grande route na Simaya concession Niembo Chabani. Ba abonné nyonso chez Biso télévision ou ezali cadeau pour na bino ta côté na ba bureau ya quartier na se renseigner en tout cas ba belé yangoyo. Cadastre ma nyonso normal na prix moko abordable. Donc wela déjà benganga na lumba po oza pesika na bino mo bomoni ke ngamo na tamboli mai ezali peso lingo esika ya mai ezali esika ma ya plat ezali olingo mona ngomba donc tout ezali awa donc bo benga biso na lumba shiki mukadi yeyo na mabele na kiti ya musika te Bibois donc entrée à station Bibois koti 10 minutes et c'est belé au commune esika wana. Quartier Bibois, ils ont déjà habité depuis Kala. Courant na Maï et Kota déjà Kala. Profitez na occasion Oyo pour Okuma propriétaire Yalopango. Pour tout contact, bengabiso na numéro Oyo plus 243 82 01 22 226. Merci beaucoup de retour sur ces plateaux. Comment kololo pango na talo moke et kozala malamu mingi osali mo mbongo o épargner. Mais na sengi yo, joa épargne na yo, somba moi le pango na 3000, na 4000, na moi 2000, et que ça là vraiment malamu mingi. Lobby sombi 2000, lobby kune comme à 10 000. Pourquoi pas 20 000 $? Pourquoi pas les lopé comme à 50 000 $ après 10 ans? Mais peut-être c'est 3 000 $. Et à quel conseil? Merci beaucoup, chez Biso Wende, disponible na banda kuna biso, bientôt à toke na ba fête. En tout cas, on a pour ça la surprise dans ma parole, c'est le moment déjà de commander. Na Shebiso Wende, mon numéro est là, appelez-moi et que vous allez vraiment malamu mingi. Merci nzambe nanga ozanga te ko pambola bino. Wana na pesi mbote nanga na papa César na Bois Colombe, papa nanga yo alandaka. Bravo Jésus, il est vraiment au cœur avec nous. En tout cas, il est parmi bateau penda ba soutenaka. Bravo Jésus. Merci aussi na bande kwa Brazzaville parce que tout à l'heure je viens de recevoir une de Brazzaville. En tout cas, merci. Coup de chapeau, mbote na bande kwa Brazzaville. Merci beaucoup na bande kwa soutenir. Il y a Ange, il y a Rite. Pourquoi pas notre
Fillette Keren ou Azanazem. En tout cas, merci beaucoup. Il y a encore un cas, il y a bébé Nabiso un problème côté à Masouba, je sais pas moi, côté Kosumba. En tout cas, appelez SOS ILA dans Chebiso télévision. En tout cas, et plus 243 81 0025 303, c'est mon numéro. Vous avez besoin de soutenir les orphelins, appelez-moi. Vous avez besoin de ressomba terrain dans les bambous, appelez-moi. Vous avez besoin, vous avez besoin encore. Il y a terrain à 3 paillotes. N'hésitez pas d'appeler l'évangéliste de Yon à plus 243 81 32 222 44 plus 243 81 31 pardon plus 243 je répète excusez-moi plus 243 81 32 222 44 c'est le numéro de l'évangéliste Gédéon à Komemabinotina 3 paillotes 120 mètres dans Macadam. Batterie à 3 paillotes, c'est 13/20. Merci beaucoup. Nazana maman là. Auto meka solo là. Papa c'est Sébastien Kuba. Appellation beauté. Maman, bonjour. Bonjour. Maman, quand je micro bantisi, naoki bonjour noté même na Bonjour mamie. Ah bonjour. Comment on a? Pasimata. Mata. C'est pas na mata ngwa elingelo bani Na portugais akoboma. Ah? Na portugais akoboma. Ta bilo biso to sepela la. Na portugais akoboma. Ezakoboma. Osa ndambu ya côté kuna? Oui. Ah. OK. Bon en fait biso tozali bravo Jésus. Chaîne na biso ezali chez biso télévision. Oui. Tobenga rabat poto sala ba analyse. Oui. Yango mo tobenga ki peut-être ozaki étonné bozu numéro na wapi. Kaka moko ya bazinga ya entourage nde bapesa biso ba numéro nde tobengaka. Oui. Tu es marié? Non. Oza marié te? Naza marié te. Bota? Mais na bota. Oza bana boni? Naza bana misato. Ah bana misato. Famille. Ah boni papa kasi ya bana. Aza bien. Aza bien. Oza en forme? Oui, tout ça très bien. Très bien. Ah, maman Passion, le boza bana misato. Oui, nana bana misato. Ah, bana misato. OK, d'accord. Toza awa tozali biso, toza chez biso télévision émission Bravo Jésus, toza ka analyse. En tout cas na ko sepela toza ka analyse par rapport ya oza célibataire mon se retrouver na bana misato. Peut-être ya la bande ko ba otala yo na monde entier. Baza peut-être na bakawana. Oui. En photo sur peut-être ba maman weti kende droit au bi. Oui, c'est bien d'aller droit au bi, mais c'est aussi important ya koyeba peut-être conseil ya maman Passi ko aider yo peut-être na difficulté to na ba question moko za ko se poser. Maman Passi, étant que nous on se retrouver célibataire na bana misato bongo. Bana misato na nyoso to baza papa moko? Oui, baza papa moko. Baza papa moko. Oui. Mais boza na papa na bango en forme. Bokabwana papa na bango. OK. Siko et ça la rondeni. Bon. Et ça la longa bien te. Mais naza na choix te, et c'est comme elanga. OK. Nga na mekaki na kende. Na boti simbi te. Na moni loko osala te. Nde na fana nga na continue beaucoup la bana ngai. Continue beaucoup la bana yo. Ayaka pe des fois. Bon. Ayaka na to benga na ba téléphone. Un peu moi mukie pe na zwaka na ngai. OK. Mais yoyebi kama kamba mibali yango nde ezalaka. Nde na mifainta na nga na mipesa vie na nga na ba faire. OK. Oui. Yona excusez nga na kota la vie privée na yo hein pour aider bande ko mususu. Yona enan plus ashoka mninga. Ashoka nga. Inda shoka yo. Oui. OK. Ashoka nga makasi. Sur quel point? Ota ke mutu mobo osatanda kiti na vie na OK. Lelo lobi ba koyo yela muta uti libanda. Aya koti na ndako yo bongisi. OK. Na bongisa na sala nyonso tu. Alia mela. Mafuta ngaloka koko futanga ti. Et comme ça nga na motema mabe hein. Oya solo. Oui. Parce que nazaki mwasi moko soumise. Yozo zela mobali ya bala yo. Mais on se retrouver boye mobali abengisi mwasi moko boye akotisi ye na ndako. Na ndako bino wanda va. Ndako tozo bongisa pa mobali ya bala yo. Ah d'accord. Nde mwasi mususu ayeko kota parce que nga zaki na ndako yaza na ndako tozi ato balana. Et ko sala ke azui mwasi atika koti na ndako wana.
Vous imaginez le quoi? Abali mwasi mususu. Abala mwasi wana. Abali pe ete azueka kotisi pa botaka ni mwana bakabwana. Nda kotise na ndako wana. Ok. Oui. À partir de loko wana et si sangana nposa mibali. Donc ils sont nazi mobali ataza bomengo ndenge nini. Namona ke kaka mutu kaka. Oko donc c'est là mon micro. Merci beaucoup maman passer à la kada le vaso abibali kabatu kaka. Nazo bon kabatu. Ok. Oui. C'est qui va blesseur en fait. Ce qui opandi motema mona makilande etangaka. Ok. So kati motema nanga pona za mutu. Ezo sa ke mutate miso na nzela po lingi lisusu. Mais na opese motema 100% te. Parce que na zoka trop na lela mingi. Ok. Na sila posa mibali. Posa mibali sila yo. Mais so na lingaka pona za na charge. Ok. Naza na bana onga na mimaka. Ezo senga bazwa lipa, bazwa mai, nde sala akena linga. En réalité na koko linga te. Ok. Oui. Pukanda wana. C'est pas facile hein. Kobota moi siti na 3 bana bongo bali ete otikiye. Pe ba charge en ozo ya ba tantôt plutôt c'est très compliqué. Très compliqué mi bali makamba sala rabiso. Mais o inspiraka un jour. Aspiraka un jour kota na mariage ceux qui mobala malamu aye poyeba na apete malamu ngai kandenge nini musa ko elo pe bomengo bo apesi bomengo malingi opete ok pona mona ngope musupa ko ya maboko po mapali nyo ndenga solo ceux qui malamu aye ezabia na kota na ndaka libala mais na mtu na tango sulte o cheka bango ndeni oyeba ndeni waza malamu to waza mabe checking ya malamu soka zoya oui maman aucun trapé un jour au kotanda ko libala libala na kantango mena tango kate motema nanga penze tango sukate parce que na lela mingi mibali basalanga mabe makasi na vie nanga na tikala osekate pona mama mibali donc so na zui mobali zaka kwa tonga lisano bunga kana lisano vous en regardez moi bien te na mibali hein siko bana des fois bazara na posa te bana nga ba comprendre na baonga ke mama azwa nde ba choc parce que bazaya kokola moko ndi mutazana muke bazaya kokola baza penza ya kokola bayebi ke bayebi histoire nanga bien na betela bango nyonso tu oui d'autres questions na betela bango nyonso tu ya liboso kutabela attention. Oui. Alors so na zwi mutu. Ato mongana mobala zo tanga mafuta. Na mona yeka mutu. Na contemplice mingi na bana na ngai. Oui. Mais il faut trouver quand même la place quand on est malade pour nous accepter mobile parce que tu es une femme. Il faut accomplir quand même la volonté de Dieu dans notre vie. Donc au mariage, les bébés zo ba kitera, ça tâche les rats. Lokutande lekimingi na mibali comment na ko komi kotisa. Mobile mso azoya pana yo bomo na zokosa yo. Mais na kokosa ka biso pe basi to linga kokosa. Kokosa na ba pa ko mafuta yo zokena ngo bien mais za lokuta. OK. Omona mso pa za mwasi na ye, mais zokosa za mwasi te. OK. Sko yebisa so découvrir makamba bongo. On timo ko talibala. Les pauvres na 1000 fois célibataire que na marié moko zo souffrir. Yo na tikala na ngaboye. Na vivre na nga bien ça ba voyage na nga. OK. Ba na nga bazana bango bien. Alors na tikala na nga. Donc mariage bank ça runa musika. Bank ça nga pardon. Basi mingo zo mona bazana ndaka mabalo monika ke échantillon. OK. Monika elamba lati. Mais aho sepa na libala te. Oyebi libala eza banzu bebele ba fleur ezaka mukie. Mais sengaka o vivre ngo pe malamu. Po bolingo ezaka bien na muto alingo na ndenga solo. Aho peso pena bolingo senti pena ki naza à l'aise. OK. Mais so kute na muto alingo te comme ta fungolo porte à cimetière. Maman passi oza maloba kilo ezoza ki ça quand même maloba koloba la yo. Je te comprends et ça va choc. Conseil ni kasoko pesa bandeko peut-être ba na même kana yo. Parce que yo lobi pona libala. Les apena na muté. Conseil na ba fille. O baza ba fille mère ba boti loko yo. Soko yebi koza na bana. Yeba place ni okekota. OK. Eza mobali mususu kezwa. Ailio bomengo. Mais alié mama na mwana.
Ok. eza mobali mosusu azali mpe na bozwi te malingo na ndenge solo mais yebaka place nyonso ke tia likolo mpo oza na bana mpo batela bana oza na bango mosusu mpe alobi nabali yo me nabali bana te nabali bana te sikoyo obwaka bana mpo neti nga mata boye nabwaka bana na nga te mpo na mobali ye mobali kende tikaka na bana na nga avenir na nga lobi eza bango mais yo oke obala mwasi mosusu mpo toza na kategorie na mibali ebele mosusu omona aolela koso bolingo pena me bana lo alingaka bango te olingi soso ninga na makina yo donc mwasi soki aza na bana yeba mobali na kolinga oyo mpe akolakisa ye bana na ye papa ye wana papa bana mpe bango wana botosa bopara na kati ezali mpo eza na bacouple mosusu omonaka ebombika ndako so abimi libanda botali motema ezotanga makila. Ok. Ba mibali oyo ozwaka des fois mpona kaka mpona osoutenir bana na yo bazala bacélibataire to bamarie? Bon neti moko nazaka na ye aza bon aza na ye marie te aza na ye marie te tovivra na biso bien toza na biso bien ye aza nzete malili nanga asala nyonso mpo na nga naliaka na melaka nalata mpo naza bien boye. Aza nzete malili? Aza nzete malili nanga wana kombo opesa ye kombo na ye to kombo nga napesa ye surnom opesa ye mpo nyonso nasenga nazwaka. Ok. Nzeta malili asepe na kombo yango nzeta malili nyonso ozwaka asalelaka tokeka na mobali na obi aza célibataire nga alingaka bongo si pour ça qu'aujourd'hui on découvre secrètement au étrange par rapport à mobali wa accepter yango tina ondima ti mpo tozala na ye ere nyonso babar tozokende kolia komela so oyebisanaki aza mwasi na ondima te ana mwasi mo peut-être na boma bota mpe bana lobaka ndenge mibali nde bazalaka mpo mobali akopakola mieli boye kuna aza na berre de caractère apakola kona elongi. Est-ce que ça arrivait pas un jour que nous oza mwasi bongo eza facile otrouver pe mobali aza célibataire na ndimi kobala jeune na obi yote lakini analyse moko générale tozwi exemple moko nalingo pesa penser na supposons que une femme ana bana misato mibale to 4 mais il arrivé que mobali moko ya célibataire akobala pe ko libala na ekoza pe facile ba belle-mère ba seme qui ba ko accepter moi si déjà ça en bana 3 4 je sais que un ça passe mibale pe leka mais 3 4 5 eza moi quelle est ta pensée eza moi passe le baki mobali ye monda lingo na ndenga solo so pour entourage eza moi passe faut zo ka mobali aza na bana pas sa beauté déjà neti nga bana nga ba yibisaka nga babe yanga yasi ukozwa biso mobali moka ya bongo ya fashion biso tobeta ye c'est que baba so akoli alors 25 ans ok azofuta déjà ndako moko ndi mutaza muke biso aza na 20 ans moko ndi aza muke mais mikolo baba mpokozwela biso mobali oyo ya bongo tobeta ok donc pozwa mobali mwasi aboti lukata mobali moko feli ne mwasi aza na bana na ye donc ako gérer bien nyonso ekende bien mais so ozwi kaka tout la kubula oko souffrir tout la kubula maman Passy pardon nalingi otala ma pose ma muke en attendant to solola na femme mariée mo. Ok merci nalingi oza célibataire femme mariée mo kwa ça tout bien tema no tellement eza ti elinga te kolimbisa mibali tellement choc le ki makasi marié peut-être on peut aider yo apeso peut-être elenga libala peut-être on peut changer vie ata na vie totalement te peut-être moi muke papa dit s'il vous plaît côté la maman na biso s'il vous plaît s'il vous plaît maman ko kotana en attendant ya Passy surtout so na biso on partage un peu même vie que ba marié ba ça ba infidèle et les hommes plutôt sont des infidèles. Bonjour maman nanga maman zo na miko ya Passy na zo zongelo maman zo na miko te sunga la fongoli là merci. Ok bonjour maman. Bonjour maman on coche 5 minutes Nicolas tabouret pose à l'aise merci beaucoup. Ok comment on a maman
Maman Tété. Ah, maman Tété. Ok, maman Tété, puisque tu allé chez Bisso, tu as bien pour ça analyse, c'est tant qu'une émission à la femme. On a maman Passy. Brigade. Maman Passy. Ou Brigade. On a compris que outil. Nini oyo tout ça banalise. Mais maman a biso aza mariée. Aza mariée était plutôt. Aza bala misa to saboti dana mobali. Mais moi je pense que toi tu es marié. Tu es marié non? Boni mobali non. Baza bien. Bana. Baza bien. Baza bien. Nangolo nzambe. Ok. Na expérience moki oza nango pona libala. Oza nango pona libala. Conseil nini okopesa nga lingi opesa conseil pa ya pasi. Conseil nini okopesa ma pasi par rapport à ma pasi to solo linaye alobi ye libal ba mite amadi vu ka botisa ye bana misa to tikaye. Conseil nini okopesa tant que femme mari. Merci. Ma pasi eloko nga na yinga loba na conseil moi mokie nga na kopesa yo. Douleur oyo ozwa par rapport ya mobali oyo bota na ye. Mibali nyonso baza ndenge mon côté. Ozoyoka okoki pe kozwa décision ya makasi te wana na koki kolinga te otona zwa mobali na sala boiti. Eloko leki nzambe ezate. Mobali soko ozu mobali no uvandine na ndako. Fo kokaba caprice nyonso ya mobali. Mobali aza lokola bébé oyo yo boti mwana no na katia ya ndako. Likambo o mobali olinga te. Pe kosalela ngo te. Po biso basalelo to koma mobali alobi ko bima te. Yo te ya pekisa ko bima ya bima kanga na bima te. Nzoka nde azobatela yo pona nini? Okoko bima libanda ba camarade ba entourage moko ke kutana na basi moko ba bebisi mémoire na yo. Oye na ndako ekomi trouble. Lelo nga na koloba no ma passé. Zongisa motema si. Mobali baza oyo yo kanisa ki te mobali o wana. Neti mobali o nga na ina kati. Mobali na nga na lingake mingi. Ata buzoba nyonso azosala. Nga na lingake ka. O deja nalobaki nzambe nga na ko changer mobali te. Kaka mobali opesi nga ka mobali na no vivre na ye. Pe nazomona buzoba mso ko sala. Nga na kota ka na chambre. Bi nzambe. Yo ndo mto pesa ki nga mobali oyo yo pe mto ko changer. Ozala pe mutema munene. Po bino ba jeune fille lelo bokomi mitema moto okomi kaka ngai kilelo ata mbala boyinga bakokena ndia bakolinganga nzoka tozokosa ozobebisa mémoire abana pota musu mobali oyo kozwa aolinga bana te ndenge mobali no alinga bana. En tout cas vraiment et place ezokisa kiyo nika kobongisa asi ya lobi mobali na ye atika ye babongisa ina mobali ne mobali na tiki ya kenda comment va traiter ils sont copains vous maquiller une fois, 2 fois, 3 fois, vous même 9 mois et puis tu vas à la maternité avec tout le monde à Tamboli, tout ça c'est des femmes au bazar dans centrale biso basi dans centrale à tout pour que moi na atelema lelo kota na 5 ans tout ça maman. Merci na yo kindenge olobi pour la maman Passy est-ce que yo ndo ngozabongo okendaki ata journée moko okenda kosenga bolimbisi pa mobali na po lelo yo zobimisa awa mobali mabe ta musupe erreur ezalaka na biso basi po lelo tokondanaka kaka mibali nayebi mibali basala biso ba shock moko boye oyo ekoki kosala pasi pe ndenge ozobolapi mibali kasi kitisa motema soki mobali aye okolobi wana bosalaki séparation soki mobali aye meka kopesa ye chance bovanda na kini mikolo ebele boye osenga pardon oyebi so muta boyo ato matoki tia boyo ato pakoli nini ya boyo ato sali nini ya boyo po tokóma na niveau oyo seke nasenga ba pardon nalongola na bilamba liboso ya kiti nalongoli bilamba na otuna ye okini parce que kutu nzoto esili ok nazalaki otali opamboli nzambe nene natuna ye okima nini azoyebi soki nayebi te sikoyebisa ngo ozanga na osengo pardon
ba vivaka na libala ka pona bana te libala ezaka ya mwasi na mobali sozo vivre na libala pona bana okufa bana batikali ba orpheline nde biso loto tikala pe bo alors ngai mama na nga akufa na makamba mabala nga na opermettre te na kufa pona mobali okendo ba so nga na kufu na perdre bana nga batikali alors so esimbite na kofana libala te na kesenga bolimbisi te na tama bolongo na se na muta otikala olingo so te pa koti po soki na zonga na yeseke na komi deuxième femme bongo te bongo po azali ana mwasi we ko simba te des fois na célibataire tout fait célibataire mais na vivra bien na za l'aise na za na na za ngo posa na ko sala noki na za marié moté mezo zoka moté mezo lela basa mabala mingo zo mona fandi nganza mi mais na kati ya zone la o souffrir tina libala ezate des fois na za célibataire OK nde na za boye mama passé na sengi moi excuse muke OK nalingi nakota na kati ya maloba na yo olobi a rapport ya bana olelo tolandaka libala pona bana lelo na kokufa likolo ya bana lelo soki tolobaka na ovanda libala pona bana ezala na raison moko ezate po kende kufa ozotala lelo na négliger libala na nga na tiki bana muto aya okota na libala wana est-ce que olinga bana na nga lokola nga monde na linga bana lelo tomona ba fazer babimebele bana bakomi bandoki yango wana na ngai nalinga ta mobali na nga osanga mabe nalinga kana mivandisa pona nini natala bana na boyi babenga bango lelo bandoki bana nga bakoma ba fazer neloko wana oye bien elingo lo bate so batio na kata ndaka libala ke yoza mwasa vie ya mutu wana so kutena muta vie na yo o sentimo te makinya mais so kutena muta vie na ote atofo na kata ndaka libala ozaleste nzamba ko sala ke mwasa wita mboka mususu po ko region de libala wana po eza yote me bana pe batikali na mone salama nzamba ko longola mutu mususu abomie na mokili po apesa mutu place wana so kutena oya yo capacité OK okozala na kilo na motema te mais so kutena oya yo te ato salino sokole makolo te citron te na bassin machine pour gratter makolo osalele soupu mama nikola ma ya citron ya eau tiède nga babenga nga pesa posa benfica oyena ndaku na ngai congélateur plein régime akembe za sac ya mbale za histoire vraie yakenda kaka ti misusu pe na caractère na yo po ndenge façon na omona yo elobeli na yo makambo na yo usonge pusaki mobali na lelo uzanga po uza soumise na mama tika na omona yo soki oyebi mutu apesa mutu mayele zoba ndeka mutu apesa mutu mayele ponga pe na koma bosi na wuti na makambo yango ti OK ndenga pe na zwi mayele nga libala ebeta na nga te ebetaka nga te so ebi na voyager lelo na okende non so mbongo no sango poso na lingi bana boza bien maintenant ke fa na libala moko boye motema ezo swaka nyoso mena okanga motema ezo saigner makila menga na okanga et pas na tiko sala mate. OK maman Passy, merci beaucoup. Maman na biso est-ce que na kata libala ndenge za libala na wana tout est bien, tout est en rose, difficulté ezate ba problème ezate yo na mobali mboza bon terme. Merci maman na ngai na kati ya libala problème ezanga te. OK ko yo moko ka mama fo eba ndenge ni oyo o mema problème na ndenge ko maîtriser ata libala ngo ezo mema ona kufa te ngapela ko linga te libala na nga lelo emema nga na kufa na ko linga ngo te so na moni ezo mema nga na kufa na koluka ndenge ni ono ko sala ko basala nzambe bazali. OK po nga na lobaka mobali ona lingi tina bandaki kokola na lobi mobali na nga oto bandani ko bota ye wana peka okabwana netiliwa bazwa pe ba décision bo elobi ba changer wana eza façon mutu ye moko nzambe le mutu ayebaka ngo misusu pe kokozala biloko na yo po nzamba pesi yo na kozanga kobatela ngo na moto na brital mobali pe aboyi yo biloko no peke. D'accord, merci beaucoup. J'aimerais maman Tété, maman Passy pour quelques minutes. On a côté la troisième invitée, encore une femme encore. Tomekako s'échanger, to continuer qu'à débat la bison en tout cas ils a bien. Bande qu'on anda quoi tout cas pour tenir un regard. C'est une analyse tout ça là. Nebi que bolingara maman où tu vas droit au bi. Oui, naza droit au bi. Mais tout ça a besoin de baba on CP à baninga msusu
po ekoki pe côté ya bisolobi peut-être makambo zo sala M16 o maman teta zo sala peut-être makambo zo sala eza o maman na biso pasi azo sala peut-être loba pe bongo nga na robala te nga mobala blessanga nga mobala salanga boy susu lolenge wana peut-être koko aider au changer pe merci beaucoup là en attendant troisième invité na biso azo kota ba invité na nga ba se calmer na bango troisième invité na nga kota. Oh bonjour Fanda. Yo awa. Hein? Oui. Yo awa. Ulantinga susu awa. Hein? Eh. Ouais. Vous citez Gozane, hein? Donc, Olandinga yawa. Pasi, et ça problème ni. Pas. Je sais. Oui. Vous ne comprenez pas, puis surtout ça qui na dialogue. Nous comprenez pas yemba moi banjo takeyo. Les années. Ils ont problème de. Ba camarade ya Kishasa. Eh. Oui, puis koza mu. Pasi. Kobenga. Toyebani. Kobenga nga pasi. Toyebani. Vous êtes à Brinkane. Toyebani. Vous êtes à Brinkane. La awate toyebani. Donc ce polingo bando mata ko mata te poto yebani ngana très bien. J'espère que oyebi ke toyebani ke bien. Toyebani ko? Oyebi pengai. Toyebani. Inde na mata. Je sais. Bien. Je sais. Et ça nini? Vous comprenez te pour banzimba mo ba débat. Donc boye na to a popo sa ba désordre. To makele to kabino. Et ça nini? Mais ya tete. Ngam na bi ke to na ye awa. Naza un problème pour les autres déranger nga. Eza ekoki ozape opportunité mo ya bien pour na yo oyo ko mbala moko. Quoi? Oui. Bon, na osenga bien se calmer. Ndenge na bengi bino bino no sonde boza maman tete maman pasi, mutape senga numéro ya bino ezali maman Josi. Ah? OK. Na problème no pesa numéro nanga. Pasi, c'est comme si rôle mo tuna ngondo oso tuna mo mwana mo ya mukia potami. Oh, mais lobate. Non non, oko pesa numéro nanga bongo na ndeni nini? Na mema yo na ndenga kimia. Na luka na ndenga kimia to bongisa. Itaki mami. Mais na ko comprendre que ngana yo. Ata to anjo ko ndenga kimia simba. Etika la pe osimba te. Oui, c'est que quoi TV. Comme ça so ina TV. Ah, donc même ngande na TV. Oui, eza émission. Olingo même sa réputation nanga na TV. Nazo baby sa réputation na ote mais. Vous êtes africain. Yo kana osale loko te poto yeba ngana yo. Isani. Donc na fandi bino botelemi. José. Malembe. Malembe oza petit sœur nanga. Ezani. Aza petit sœur. Likita nino nga na ko sala na yo. Na likita mo na ko sala lelo te. C'est là. Maman, yo fanda no. Pardon. Maman, est-ce que tokoki ko se calmer mouke s'il vous plaît. Se calmer moi mouke s'il vous plaît. Maman Joséphanda, maman Pasi na bondelio na bolingwa Yesu pardon Fanda. Merci beaucoup. Maman Jocelyne, okozo a micro no yo. Je pense pour se calmer moi mouke. Nde na sebino mutabengi bino aiza maman José. Azana secret moko oyo alingi a révéler. Maman Secret ni. OK. Hein José. Omoni ba vertige. Oko linga camarade no mingi. Okoma bosana na kombo na ngai yaya na. Merci. Pardon. Na yoka. Vraiment pardon. Nani? Nayebi keza pasi. Na si okokamwa ko na meme on émission il fait que na vandi sous mais c'est na ndako na expliquer yo. Mais so na eki nango awa.
nayebi ke na bango Jésus solution ezwa nakokaki vraiment koseporte gravité likambo exécution na memaki yo awa le jour nayeki epa na yo ere nayeki kotala yo nde namonaki mobali namonaki yo ke aza nani selon nga nakanisa c'est comme si aza locataire ka na kati ya lupango nakamwaki akoyebisingaki ya mobali misala yenga place eza raison pour lequel omoni yo awa mobali na yo nayebi yo nayebi ye so likambo eza yebisanga naza yaya na yo mwana mama na yo ozo likambo lokola mwasi ozomona kobenga mwasi ote kobenga mwasi ote basi kobenga ngai mwana mwasi ote naza posa na yoka ye grande sœur na ye mwana ya mama leki na ye naza s'il te plaît pardon nazo ka petit sœur na yo na yebi yote oui soki na yaki awa mwana mwasi obandi pembeni na yo camarade nanga mobali na yo abima na ye Jésus Yesu nalukaki yo na ndenge ya kimia mobali oyo obengaka niseta manili swadisa papa ya mwana na yo je sais mama nzamba lola c'est qui c'est qui je sais katana mbanda nanga donc je sais mbanda nangai papa mama okokanga na makeye na yo nakozala mbanda loko toza suki loko atala mwanda natala na elonga kala na nokotalo te nazwa nani na bapantolo bakata boye Jésus nalobia nakozona libala tala naza bien nakrake bisika te namoni te mama mbandoke donc ozo Jésus mbazela yokanga yekete pardon nebi koyina nonga eza problème te mais kitisa no mtemo yokanga naza leloko na okitisa te donc braza oyo utaki oye lokoli komona nga te donc kuo sikoyo kobeta ngai yango ozo ba dijo camarade na yo ofutinga yango oyo oyo futinga yango oyo ndumba oyo trouble ekoti na kati ya ndako na nga mpe bozofinga bongisa baparole kobenga mwasi nabengi mobali so nabengi mobali na nga na telefone doti bafinga ya ngai do bozala bino mibale mama nakogifle yo oyo eloko osalaka te na biso oza ndumba loko banda finga oza ndumba mwasi ya ndu yo nde wabia te elongi makasi nga naza mama yo nde olati kitoko te yo nde wana klasi te talaluka mwasi ya ndumba mwasi ya ndumba elongi ya makasi elongi makasi ozobima so mwana mokie so mokoloka nga na mama kosenga pardon te pardon leki ya mabe tando trahir donc nga na libala mobali asouffrir nga boye na bana supporter je sais pardon oyo futinga yo ndo za désordre oza na ndumba okapona nini mwasa mikuwa yo nde nga na mwasa salite te mwasa mikuwa elonga makasi tala ne pardon, est-ce que vous pouvez conseiller moi moké s'il vous plaît eza loko musi yo nde aza pardon s'il vous plaît yokasa sakani na yo po atika koboyanga te aza mama na botine bana zoba mwasi wazoba aza zoba omoni yo abeto masoloti alia kamelaka na mobali na yo
oko craser biloko yo lia aliaka na mobali na yo aliaka melaka mama kata maloba na wana so balangai azaleki na ngai azaleki na ngai azaleki na po amiyeba kite so ayebaka nde mobali na ngai te po yazaka na braza nayebisi yo bongo merde des autres azaki atikanga na bali te atikanga na bali te mama mobali na yo alandaka nini awo alandaka to se bosa mikuwa po mwasa mobali nyatalanda na modela ataleki na kutaleki tala na elate leki na ngalati bo yo pe loko ni olati yo latini na pantalon bakata eloko te po mwasa sérieux jamais ko lata boy eloko yo lengi sanga fona lata boy fona lata boy sona longoli ka kecho elongi tala na ajo nga la zango ne longi ya makasi mama talanga biso talanga bien te na otalo na nini yaya na otalo na nini s'il vous plaît s'il vous plaît n'importe quoi s'il vous plaît yo se calmez modèle parce que bande kwa régie ba mekana nous ko kata polu kana papa parce que to si ça problème tout ozonga merci beaucoup merci Esport merci beaucoup pardon s'il vous plaît mama te moi ça 0-0 kena na kuna asakani no papa patiko pala s'il vous plaît régie s'il vous plaît makasi boka boka s'il vous plaît yango ndeke séparé na ta mukolo motela linga mobile nga je t'aime pona kase moi songo za mulai lokola nga nzo moi sona mbetu mi matete est-ce que fan yo fia matete est-ce que fan mwana matete est-ce que fan ayoka kelengi yo de siko ma sakanini ma pasi est-ce que koko se calmer moi muke s'il vous plaît parce que ça va perdre des personnalités ba meminga na télé si vous poza ndumbati faut ba memo boy que vous qu'on se calmer moi s'il vous plaît pas webi comme mamutu monde entier zo tala ezo mona ngai poza ndumba pesa posa ngaba benga nga pesa ndumba pesa posa ka ngoza kaliso peut-être oza ndumba mobile na ngana za bongo akotika la koboya ngate akotika koboya ngate pardon maman tete s'il vous plaît merci maman passez s'il vous plaît mobile za nika bongo so flatter yo s'il vous plaît loba papa eliboko tela kaka s'il vous plaît kasata bobimina ala kananda pata bimina yo sakana yo ozoke bushina kasi est-ce que se calmer muke s'il vous plaît maman passez s'il vous plaît merci beaucoup là boko tela ngai quatrième invité pour toute sa solution pardon s'il vous plaît vous se calmer moi muke s'il vous plaît je pense que ma tension est vraiment élevée vous se calmer moi muke en attendant to luka quatrième invité soka komi toi komi na noté tous en sport et puis on se retrouve. tala mabele malamu ya kolona tosala geste ya bolingo pona ba orphelin bazonga kelasi na cahier sac stylo sketch frais scolaire. Toki na Bible na Psaume 68 verset 6 lui-même il a dit qu'il est le père des orphelins. To soutenir bana wana rentrée scolaire yango enge banda na mois de septembre bazosonga classe ndenge yo osepumonaka mpona kosombela bana no biloko soki mpo osepumone mpona bana oyo baza bainnocent balingaka te ke baparent na bango bakufa mais nzambe adesida ke baparent na bango bakufa epuis mpo asimba mitema ya bato basoutenir bana wana bato wana eza biso ngai na yo. Mpona participation na yo benga orphelinat chez la Mwanda na +1 443 68 36 670 plus 243 99 59 57 089. Merci beaucoup de retour sur ces plateaux. Comment Kololo Pangu, Natalo Moke, et Kozala vraiment malamu mingi, orphelinat chez la Mwanda, fondation chez la Mwanda. En tout cas, ça va nous soutenir na biso et Kozala vraiment malamu mingi.
vous avez besoin d'épargner kende ta mbongo na yo na ba terrain outil ku za malamu mingi bozanga te ko soutenir fondation chez la Mwanda parce que bana wana bazana besoin na biso bientôt la bonne année dans quelques mois. En tout cas, vous pensez pe na bana wana. Merci beaucoup, je pense que tout s'est calmé vraiment. Je pense que attention une fille qui likolo, mais j'aimerais mieux te trouver solution na kata makambo. Pourquoi? Parce que makambo nanga wa lobi boy mobali nanga wa lobi camarade nanga, j'aimerais mieux te trouver solution. Maman José ceux qui bande quoi régie na kokoti la bo skizenga vraiment de na kokota ba invité pour te trouver solution. Problème était mon OK. Quatrième invité à kokota na plateau pour que tu trouves solution. Maman Passi ta ole ki dikolo bingi na bike ba sali o mabeba memi ona media mais kita mamu. Hey, mobala ndumba oyo. Papa Fanda. Merci. OK. Nalingaki plus tomeka kosolola papa ye oyo aye Serge José mtu yake na likabu ukosa micro Oui, parce que tobengi sio awa po tozaki na posa kosola mwa par rapport à makambo ezo o madame nayo obongo ndeko kuna. Oui. Obenga nga tetete, benga nde pasi mwasi na yo. Kasi nga na mwasi note. Onyokola nyoso ba na onyokola nga na. Donc pona nde zoba mwa mwasi o atala mwa. Na lobby déjà. Oyoki. Juste pardon, s'il vous plaît. Pardon, s'il vous plaît. S'il vous plaît, pardon. Ton-Yves. En tout cas, vraiment, faut excuser. Ah oui, c'est une mission. Quand on a la caméra, Tozo les canaux déjà, ils ont déjà rediffusé, ils ont déjà diffusé, tozo les canaux, ils ont la caméra. Dans une vidéo, on est comme ça. On est bien très bien. On est bien na camarade à passer. On est bien na camarade à passer, mais on est bien que nos camarades, nos allés, les tétés. On est bien. Na kenda ki ko bima yo na pasi bo bimaka domi balinga yitika lo yeba te ke yo oza na yitika lo yeba te ko za mo non ko pardon sungango sono micro poto so son parce que toza déjà ba caméra déjà ezali loba no kana micro na tika lo yeba te ko za yoka pardon s'il vous plaît déjà bobenga isika moko iza ba caméra iza télé s'il vous plaît soki bozana makambo ya koloba na ngai bongo loba na ngai na ndenge ya ndenga boité mais moi si na onde mutu yoka ngana kenda ki na yoka oyebi ke na ndenga kimia na sola na yenda boyaki alinga kina mema na TV papa nanga oyebi ye Joseline alinga mema na TV oyebi pe pasi donc bo présenter nga ko neti na yebi na ma musu na yebi ngo neti na yebi s'il vous plaît yebi moi sana yoka oyebi ngai oyebi ete oyebi non zele non pardon naibite olu luangana ke oyebi ngai te oyebi ngai te petite ya te oyebi ngai te lokwa camarade ya pasi po pasi yende mutu aza mwasi na yo si tovandaka tomelaka basirnoma yo kombo epa pasi nzeta malili yoka non pardon s'il vous plaît
na respecté yo parce que appel au sala qui au website na ndenge orienté ngana kuma bon ya moi sina hein moi sina ngai ngana yebi eti yoka na oloba bien il faut que le bien ozelinga te na ndenge nini mais kasi na oloba non ayebinga ya no wanga na bopwani oh ayebinga camarade ayebinga zo pesa esi na ye ayebinga camarade ya mwasi na ko wanga na te kino ayebinga ite eza vérité ko loba ero soni loba bien bon tete oh tete yaza na mpana petit sœur na mwana mama ndeki siko yebinga yi siko pasi azana ça déjà na kata problème hein doit na kata problème yazali na yebi oui mais na yebi était que eleke ya mwasi na ngai na yebi était pona na mona yete était que eleke ya mwasi na ngai mais na yebi parce que place na kendaka so na uti na pente so na uti musala nalikaka tete nazo expliquer parce que to komi déjà bino bobenga devant problème na nga koloba to neni on ezala soni na sepe donc buzonga nyoso to oya mwasi no kuta so finga nga aliko na yo oui oyebi ye place okenda osala musala peintre après c'est tout bisiko yebeli yango wana nayebaki ye côté wana à des fois soki na besoin ya kozwa mo eloko moke nde wana kozwa tantino oyo Maman, pardon. En tout cas, toi, il fait aucun moi. Non, vérité, c'est c'est un même qui tombe sur. C'est quoi, tantino à ça la nini? Maman, nanga inzambe na lola. Yokate. Maman. relation na yebaki ye pe kuna po yanda ko fana ye. Non, pardon. En tout cas vraiment. Na bien yo pe no benga on ta fua ye na des ordres de câble. Mais ça ni nango. Mais ça ni. Mais ba on va ça approuver yo ça moi si là ça passe. Yo zo lo basa. Mais comment je expliquer est-ce que yo il a expliqué très bien. Au moins pourquoi na mimio na kati na mimio na émission. Na mimio na émission parce que moi si na yo pasi na mema ki loba makangu na ye. OK, merci. Makangu na yo pasi. Na mema ki na ndenga kimia. Le jour nga na mono na ndaku ya grande na mono pas grande sœur nanga. Na tikalo yo bate kozaki mobali. Ya na tunya confirmer ko sa mobali. Et puis c'est na passe. Na yeki ko sola na passe na ndenge na biso moko na ça que grande sœur nanga yeba. Na ye na solo na passe na épicé na expliquer ye. Na etika to kizona ndenge to tika na ndenga kimia. Mais ya poyaki. Apoyaki alobe ko simba. Est-ce que tala ngai? C'est pas facile aux en importance à terme qui était. Parce que passer à besoin le quoi ndeti moi depuis na pengonda na peso ko dire no mayo nzeta mali po passer nga sabonga zana mibali na ye azana mobali ne ko yo soki okei na sima ayaka wana lala kana vanda kana mais yo lala kuna te de prévenir mwana oyo akumisela yo mwana na zana tata na ye yo zama yo ndo ali boma na mutuna yo yo ndo ali boma yo ndo mosali boma makasi na lobi adeni ngolo banga yalo kuta na ndenga kindoki adeni na ndenga kindoki mema kena adeni babike mo na ndenga kindoki ali poma yo ko pake ba yo mwana yande mutezo sala baza na mwana babota bango mibale azana mwana babota bango mibale te problème c'est que parce ndenga za bongo azana pa na misala OK mi bala bota ko na misala bongo mi bala bota ko na papa mususu misa to na bote na mobalo alala kana kata ndaku wana aya sulai ndaku wana afuta ka ndaku wana soki nga na yaki koya na mema na kati biso pona okila grande sœur nanga pasi parce que romona mu grande sœur nanga mobali oyo azo considérer bala ya alliance aza na bana ne na kati ndaku mutu moko boye azo zoyer na donc ka facile de wasaka ndina ayaka ye mpongo pa kosaka ye
tozo finga akozwa téléphone so babengi ya zo bando finga na ba téléphone tozo finga biso nyoso tozo finga parce que nanda ko finga kata koloba mo wana te nasana kotusha yango te ozo babopesa kanda makasi mpona yebaki te. So papa, est-ce que c'est vrai que makamba olo bati ya mwana tina niveau ya mwana yo zo wanga na kaki mo bakani ayeta ngo wanga na poani ozo ka charge ya mwana wana tote Yves talanga na miso ngo yebinga te bandaka ayebilo kolanga ngana kaka te ndo nakaka ke poza mobali wala tanga la pasi bon ça balangage papa ya bana pasi bon ça postaka nanga ngana ape atosuka atenga na yo soka ni c'est comme si yo ndo mataka yeba na maître s'il vous plaît s'il vous plaît s'il vous plaît yeba ninga no ba jana saltana il faut ko sala s'il vous plaît eh na prête na nyonso obebisi personnalité nango personnalité nini déjà beba depuis kala beba depuis kala c'est na lek na what toyeba nso tobimia osale je azana eloko osala ngai te azana eloko osala mais sikoyo est-ce que ça toyaki po toswana toeza ndenge ngana yoka soni te abi yoka inolingaki disons mwana nzoka nde mwana wana ya mobali na nga te mwana za batate ebele yo nde moto oza témoin ya batata na to batala tikela makele elongwela kuna Jocelyne okache lote koloba siko lokola olingi toloba Jocelyne nga nayebi yo ndolakisa grande nalakisa oye donc diso bozaka bino mibale vertige ndabino mibale nayebi ngana mibaka na tete loba bien kwanza mutu papa eza pembe papa Yves tokotisi yo toza na posa toyoka yo est-ce que makambo nyonso ezolekana ayo ebi réalité oyo toyebi réalité te est-ce que toza na posa toyeba quand même makambo nyonso ezoleka bon oyebi pasi aza nani bon nasi na s'adresser na mwasi nanga peut-être j'espère que oyebi que naza na mwana ngo libanda mwana ngo azare pa na buta na ye mais makambo Jocelyne nauti oyo basikoyo Josi donc nasi ta mosusu vérité ebimi boye parce que yo ozala leki tete mais nde toyebanela oloba ta likambo te mais mpo nayebaki te kono yo nde mobala ya tete mpo nayebaki yango te soki nayebaki yango nalingi nakata yango déjà de le début nayebaki yango te problème mo paulo mwana mama Jos est-ce que makambo ozoloba est-ce que ozoyebaki eza vie ya mwana wana eza na danger mwana bato peut-être akoza innocent est-ce que mwana wana ozolo aza ya papa Yves to aza ya papa Yves te mama nayebi pasi très bien pasi amutu te ke oyo tokutani ka lelo tolobi aza moto toyebani depuis kala aza camarade na nga na otikala olinga jamais libala grande sœur na ngai ezala danger na eloko moko oyo eza bongo te oyo aza makila monoko na ngai nakoki omela mosusu na obwaka mosusu na omela na otikala olinga jamais mabe na ye mwana onga na oloba kaka ndenge epa na ye epa to Yves aza papa na ye kaka ndenge mpe sika mosusu aza papa ya mwana papa aza na papa na quelque part pasi ndenge aza boye mwana wana aza na papa na ye soki eza tembe to mosusu ozokasa c'est comme si na okosa nga nayebi esika papa mwana bon s'il vous plaît pardon maman
tosuka tosola makambo mosusu en famille tosola ndenge moko boye yoka kozala tembe nga nokendo tiko tisika papa mwana kokota vi na ngai te na kokota vi wana nayebisaki yo kokota vi na ngai te yo suki osalaki teste balabesike mwana eza ye te mama toyebani kokota vi na ngai te maman d'accord merci beaucoup c'est pas un problème soza pour ça ok allez-y pas de problème tika allez-y pas de problème soit 5 pardon olingo bandosa basamble lokwanga na toyebani te kosa batu mususu ngai te ngo kosa le yo mtolo balanga ngande no yo koti vinanga yo nani yo koti vinanga ngano toyebani ba vi ngano toyebani ba vi pasi ngano toyebani ba vi ngano toyebani ba vi pasi olezela na lekisi ne loko moko te ngana yebisaki yo na memaki yo na ndenga se na yeki na ndenga se to solanga na ndenga se te yo to boyaki ngano to solanga ndenga se yo to boyaki olinga to koma noti na niveau to komi olinga to koma na niveau to komi keba na vina yo moko pardon est-ce que vous pouvez se calmer mon bouquet pardon s'il vous plaît pardon merci beaucoup bande kwa régie pardon attention eza moi likolo to suka to kutani balasima bo tenir biso regarder pour se calmer s'il vous plaît dans la solution et à suite au prochainement que Dieu vous bénisse pardon pour se calmer merci. Peuple de Dieu, shalom. Satan a commis na 666 manières pour na ko baby sa ba destin ya bana ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Na destin na yo, oza na yo pauvreté, mais na destin oyo Satan a pesi yo o commis pauvre. A côté si célibat, à côté si ba blocage, à côté si ba esprit de mort, à côté si bana ba autisme ba yaki ba biki, ba o mazala ki na ba blocage, ba débloquer, vina ba changer, o bazana mikumba na bango, bo ya nango epai na Nzambe ye moko ko décharger bino botala o bakobi décharger nakoki kobomba te bolamu Nzambe asali ngai prophète baopportunité mpo na nga clémence ekomaki mpasi faveur ekomaki mpasi me ntango nazongi baopportunité oyo nga nakutani nango nakutani na baopportunité donc motu nyonso aza na besoin baopportunité na vie baporte efungwama bachance esala donc okutanaka na makambo ya malamu na nzela nga na une semaine oyo nauti ozonga na 2 semaines je suis heureuse et je suis vraiment heureuse que Nzambe apesi nga ba faveur wana opportunité efungwami donc ba difficulté oyo nazalaki ya kokanga nga ya makasi modele Nzambe adébloka ngo nayebaki te ke kozala na bopete boye vraiment délivrance eza vraiment très nécessaire. Je suis une femme, on a salarié business, on a linga makamuna qui est bien, mbongo pe monanaka et puis nous avons faveur et pas batou, tout ça nous avons ba porter fungamaka en tout cas on a sentir en makola mwana oyo zonga normal. Zonga abana kotambola bima libéré. Na une sous parce que na pesa Nzambe merci na makambo asalelinga. Nous pesa Nzambe merci parce que Nzambe atambwisi mwana bana nyoso o tu babotama na bango nyoso tu déjà batambola mwana nga azotambola te atakutu ko telema bolubeke mwana nga akozala koka donc après kaka mukolo na tango to yakani lobi no mwana nga ba mwa tamboli mba moko akoma moko telema na lobaki déjà awa ezali terminus na zana besoin ba oyo batambola partout oyo baluka ba délivrance simbate boya epai na Nzambe nde bokobika nazozela bino na moto tala mabele malamu ya kolona tosala geste ya bolingo pona ba orphelin bazonga kelasi na cahier sac stylo sketch frais scolaire. Toki na Bible na Psaume 68 verset 6 lui-même il a dit qu'il est le père des orphelins. To soutenir bana wana rentrée scolaire yango inge banda na mois de septembre bazosonga classe ndenge yo osepumonaka mpona kosombela bana no biloko soki mpo osepumoni mpona bana oyo baza bainnocent balingaka te ke baparent na bango bakufa me Nzambe moto adesida ke baparent na bango bakufa epuis mpo asimba mitema ya bato basoutenir bana wana bato wana eza biso ngai na yo. Mpona participation na yo benga orphelinat chez la Mwanda na +1 443 68 36 670 plus 243 99 59 57 089.
lelo na Kinshasa eza lisusu pas cité ya kolongwa la statut ya locateur pe kokoma nkolo lopango. Occasion à ne pas rater. Bas terrain à vendre, ya ba dimension lokola 20 sur 20, 20 sur 17, 20 sur 15. Na quartier Bibois, commune et télé à un prix hors concurrence. Inutile ya kokende musika. Rejoignez-nous na nouvelle cité exaucée patience. Référence juste na entrée Singaya Inga na Bibois à 20 minutes ya grande route na Simaya concession Niembo Chabani. Ba abonné nyonso chez Biso Télévision ou ezali cadeau pour na bino ta côté na ba bureau ya quartier na se renseigner en tout cas mabele yango yo. Cadastre mamunyoso normal na prix moko abordable. Donc wela déjà benganga na lombango po oza pesika na yo. Bino mo moni kenga mo na tamboli mai ezali peso lingo esika ya mai ezali esika ma ya plat ezali olingo mona ngomba donc tout ezali awa donc bo benga biso na lombango. Shiki mukadi yeyo na mabele na kiti ya musika te. Bibois donc entrée à station Bibois Koti 10 minutes et c'est belé au commune Sikawana. Quartier Bibois, ils ont déjà habité depuis Kala. Courant na Maï et Kota déjà Kala. Profitez na occasion Oyo pour Okoma propriétaire Yalopango. Pour tout contact, bengabiso na numéro Oyo. Plus 243 82 01 22 226.